Shalom peuple de Dieu, topesi bino nyonso mbote na nkombo na Yesu. Toprofite na kati ya tour na biso na Dubai ya kosala sport oyo ezokoreunir biso nyonso bamama na journée du 23 au 25 mai. Toza koinvite bino nyonso na Bonne Portion Mission na kati ya église ya Mont d'Horeb. Bandeko nyonso ya Europe mobimba, ndenge boyaka, bozanga te. Na bandeko ya Dubai, mbala oyo bakozala. Donc tozosala Biso bato ya Dubai tokozala. big mega convention oyo ezali 14 15e mega na biso, donc à ne pas manquer na kati ya convention oyo, bien aimé, à ne pas manquer. Voilà. Tokozala. Awa toza na kati ya Mbari na Dubai. Donc Na kati ya Mbari na Dubai. Ngebu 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 ngebu. Koinvite bino nyonso, bozanga te, bozanga te. Ezali vraiment, naza koinvite bino nyonso bandeko na big mega convention oyo ekozala na kati ya du 23 au 25 mai. Convention ezaka moko wana. Wana vraiment kozanga te na hotel Best Western na Fonfu. Mama, tala liboso, tutisa biso na mabanga. Tuta bino te, nazoke malembe kuna si alexi bino na mouvement. Oke malembe mpenza ti tozonga mpena pai touti. Donc naomela bino malembe malembe. Mama ayekoliki capitaine. Oh, anniversaire mama, oh, batieli déjà, oh. Anniversaire mama Jackie. Toza na agence na biso BMF. ya voyage BMF. Tourisme na Dubai, achat mituka. Achat mituka, kotinda na Kinshasa, Biloko nyonso. Biloko nyonso. Kokanga conteneur. Hotel, kokanga conteneur, séjour Visa, na yo, séjour na yo. Séjour na yo, contacte mama Grace, pasteur Grace Jael akomema bino na nzela ya BNF. Ye wana mokolo agence oyo ya sur oyo biso toyeli boye. Vraiment toza vraiment béni. Ye wana alaki bino lelo lokola Zambala. Alaki bino lelo. Oui, je suis là, je suis là, BMF à personne, BMF à personne yeyo. Najisema salam alaikum, alaikum salam. Lokola Abubakar lelo. Oui. Alinganga Nayebi. Kaka ndenge nazali oyo alinganga toza bakwa nyonso, kaka ndenge nazali. Alingaka ndenge nazali, bandeko. Oyo bu, oyo bu, oyo bu. Kaka ndenge awa vraiment papa biso oyo tokei na kati ya croisière, tozokende, tozokende. Joyeux anniversaire. Wow! Shalom peuple de Dieu, topesi bino nyonso mbote na nkombo na Yesu. Toprofite na kati ya tour na biso na Dubai ya kosala sport oyo ezokoreunir biso nyonso bamama na journée du 23 au 25 mai. Toza koinvite bino nyonso na Bonne Portion Mission na kati ya église ya Mont d'Horeb. Bandeko nyonso ya Europe mobimba, ndenge boyaka, bozanga te. Na bandeko ya Dubai, mbala oyo bakozala. Donc tozosala Biso bato ya Dubai tokozala. big mega convention oyo ezali 14 15e mega na biso, donc à ne pas manquer na kati ya convention oyo, bien aimé, à ne pas manquer. Voilà. Tokozala. Awa toza na kati ya Mbari na Dubai. Donc Na kati ya Mbari na Dubai. Ngebu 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 ngebu. Koinvite bino nyonso, bozanga te, bozanga te. Ezali vraiment, naza koinvite bino nyonso bandeko na big mega convention oyo ekozala na kati ya du 23 au 25 mai. Convention ezaka moko wana. Wana vraiment kozanga te na hotel Best Western na Fonfu. Mama, tala liboso, tutisa biso na mabanga. Tuta bino te, nazoke malembe kuna si alexi bino na mouvement. Oke malembe mpenza ti tozonga mpena pai touti. Donc naomba bino malembe malembe. Mama ayekoli ki capitaine. Oh, anniversaire maman, oh, batili déjà oh. Anniversaire maman Jackie. Toza na agence na biso BMF. Ya voyage BMF. Tourisme na Dubai, achat mituka. Biloko nyonso. Kokanga conteneur. Visa, séjour na yo. Na yo contacte mama Grace, pasteur Grace Jael akomema bino na nzela ya BNF. Voilà. Ye wana mokolo agence oyo ya sur oyo biso toyeli boye, vraiment toza vraiment béni. Ye wana alaki bino lelo lokola Zambala. Alaki bino lelo. Oui, je suis là, BMF à personne, BMF à personne yeyo. Najisi masala maleko malakum salam. Lokola Abubakar lelo. Oui.